Bon, moi, de mon côté, ça m'a vraiment dérangé parce que j'ai aussi des frères là-bas. Neti ba métro oyo oyebi grâce na yo nde nayeba ye. Donc ezalaki ntango mosusu opportunité mpona baya ya mosusu, yo oyebi combien d'années BCBG na mikili baomanke bango. Très bien. Ezalaki opportunité mpona baya mosusu, mais c'est pas la fin du monde. Courage na BCBG mobimba, courage na papa chéri V Roger Ngandu. Donc bacourage ebele. Donc nayebi ke mambo wana ya bosoigne yango, osala yango bien na mikolo ekolanda. Donc voilà. Mois d'octobre, Werrason, Adidas. Voilà. Mois d'octobre, Werrason, Adidas Arena. Arena, ouais. Message na bafanatique ya Maison Mère et puis na Werrason. Wana eza kaka correction, donc voilà. Ah? Eza kaka correction, papa. Correction ndenge nini? Mais mwana bapesaki devoir, asalaki devoir bien te, asalaki devoir bien te. Angaki nango, papa benge yaka, il faut na bandela acorrige mwana avant koma nango kuna, batya ye bapoint. Donc bonne chance na Werrason et puis na Maison Mère Mombala. Je vois directement mon frère, hein, le défenseur de Werrason, Gucci. Donc je salue en passant Stella. Donc baza wana vraiment ebele, bato bazolobela Werrason. Donc voilà, ba bonne chance na bino mpona Adidas Arena. Bocorrige yango kaka nde boloba. Donc père asimbe dabi rouge mpo azocorrige partout. Donc voilà. Acorrige Ferre Gola to Fally Ipupa? Po deux artistes ya congolais babeti ING, babeti. Te, Fally mpo babetaki Adidas Arena te. Fally mpo babeta 40 000 places. Ferre Gola moto abetaka Adidas, donc azoki ocorrige Ferre Gola. Donc correction, père abeta deya ba double Zénith, abeta ba Stade des Martyrs etonda. Donc tellement bayaki na tembe, toyebi na franc congolais nde oyebi mpe ndayemba na franc congolais: "Boyaki na tembe, bokosuka se na tembe." Mwana yokanga na silisa. Bagaulois babi place Ferre Gola atie déjà makolo, motu moko toki oleka na osita na poso etabe. Yo ozoloba correction, kuna bao babi eza poso etabe. Bonne chance na Wenge Musica Maison Mère. Nous les spiritas, nous les spiritas, toza wana derrière bino. Etake mélomane, Amour illusoire. Ndeni? Nzembo Ferre Gola abimisa, Amour illusoire, nzembo moko ya kitoko, bato bazo apprécier. Ake na baligne ya baCéline Dion. Awa ya Congo, po Céline Dion na Congo, okoki na ligne baCindy Le Cœur te, okoki na ligne bamama Bilabel te. Yo okóma kuna na bafrance, nde nini baCéline Dion bazalaka kuna? Papa, bino bocomprendre su ndule te. Oza rumba congolaise, babaki tozonga na rumba. Omoni président Fally Ipupa Aigle, ntango abetaka bamusique na bamambo international, bato balobaka nini? Akimi rumba, lelo azongi na rumba. Héritier Watana bavandi na rumba, bokomoke Céline Dion. Bonne chance. Moko ematinga na motema. Embata kaka, bonne chance. Il faut balandaka baligne ba soki okende oluka bamamba banzele bayemba, oye na baligne baCindy Le Cœur, bamama Mbilia Bel. Bato batika baprinte, bamare wana batika, bamama Tshala Mwana, bamare wana batiki baprinte na musique ya Congo. Sikoyo yo komema biso bamo, olongoli biso na Congo, mosusu na France, nde omema biso na baligne baoyo bakuna nde seke biso mpe faut toluka lafunya ya, il faut toluka lafunya baya bayembela biso to nde. Ben voilà, voilà, okoloba te teke no congolais na biso moko basala fierté na biso na mokili. Mo bamaître Gims, okoloba te teke alandi linya bamaître Gims, ozo station linya bafrançais moko boye. Mon cher, tozala quand même baréaliste na baoyo babi toyoliesa musique, to accepte. Bango mpe baliesaki, totala résultat. Bato boyamba bango mpo ba trois personnes na aéroport, ozomona ngo théâtre. Beta banani? Eboyo mona. Watanabe mpe baninga bakitaka na Roissy, yango mokita na bagare du Nord mpo na nini? Mais eza héritier te. Eza nani? Eza problème, eza ke baspiritas base mobilize. Toyebisa bango ke biso nde tosimba makambo. Ntango bapesaka biso lumière, bapesaka biso makambo nyonso. Bakolema ngo kuta ekoya epanzana déjà. Soki epanzana, ebo bango baa nango, bayemba bango mpo ba trois personnes na aéroport, omona yango te. Biso tokite gare Nord, tombe bango bakitele wana. Oh, bayembe bango na trois personnes, mais eza mpe délégation te, bakei kaka deux danseurs. Ebo mobali. Biso topekisi bango, bango mo babi ke no première tour yango oyo. Bongo bosala boye. Tika boye ko. Bosala première tour yango. Ah, musique oyo totalaka milinga nde ebima. Ebimela. Beta biloko na. Ekobimela wapi? Bongo bato bakoka makambo te. Nayebisaka bato dès le début, ntango oyambanga liboso, Alex, boconcentre album na bino. Depuis bobeteli kaka boloko ya mai, basopi na mabele. Album ya banani? Badisque ebimaki ebele, disque nini nyonso babima boleki kai na pexi ya nani? Ese eza makambo efonga na ebandela suku oyebisa. Te, bato baotala biso neti nga na oyeba te. Héritier Watanabe, ntango ayebisa bango ke balongwe. Et voilà, fidèle internaute, bonjour, bonsoir et dépendre na RWAPI, bozolanda biso awa na Concept Touch Télévision, votre chaîne d'actualité avec les vôtres Alex Ngandu mwana Muluba, les Benjamin de la presse, mwana ba maman, autrement dit, mwana Nzambe na bike boza tellement nombreux à travers le monde oyo bozotala biso. Merci na confiance bopesa biso ba partage na ba commentaire na bino, esala biso plaisir. Et bobosana te bosabonner lisusu massivement awa na Concept Touch Télévision. Un grand merci à ma maman chérie, maman Afi, maman Masolo ya papa Audace Milando, président Jacques, le rassembleur de tous les Congolais depuis Evry Cocorone, Azaz Cotier en Sénète. Maman, merci infiniment à maman Nicole Makakala depuis la Suède, Yanansi Dumba, la reine des plus 33, maman Paradis, Motema ya Nono Motemona depuis Paris, Azota Labiso, El Cornelia Ducy, Givenchy 007 mwasi ya tembe depuis Londres, balobi tembe tikala na défaut avec El Cornelia Ducy, Givenchy 007 la prophétesse Paola na kati ya Londres, Azota Labiso, sans oublier mon vieux Michel Niak, et pourquoi pas dire aussi un grand merci na boutique Dame Bijou Molato, Kanda Kanda AD, seule et unique boutique oyo apela Tsaraba na basi na ville province ya Kinshasa, Bijou Molato na Kanda Kanda AD, Megatop na Inza A63 sur Kasavubu, Megatop na Nyango Sano na cette référence arrêt major. Merci à toi aussi Dina Million assistance na bande retour oyo baotala biso nde bomona za bongo na Prince Mouya, le défenseur de tous les spiritas, Robert Masolo, héritier Watanabe balobi samedi oyo déjà Dôme de Paris. Tomonaki atterrissage forcé ya héritier Watanabe na équipe ne mobimba na niveau ya kokita Belgique et puis koya France wana nde bakitaki na gare du Nord. Tokosolola yango beaucoup plus awa na Reims Mouya et puis tokotoucher toucher l'actualité ka ndenge ezalaka. Reims Mouya, bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandu et Benjamin de la presse, mon maman, et puis bonjour na internaute tout. Bato balanda biso partout dans le monde et puis bonjour na ba spiritas tout, surtout les spiritas de Ngalema, donc voilà. Santé en forme. Très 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 en forme. Voilà, samedi c'est pour très bientôt. Rendez-vous oyo ba mourir la bonne musique bozela oyo ba spiritas bozozela concert ya héritier Watanabe na Dôme de Paris. Moral nous amène parce que tout comme na na semaine en jour J moins 4. Voilà. Aujourd'hui nous sommes le 20 mai. La peste va tout babotama na mois de le 20 mai ba anniversaire ba joyeux anniversaire place Bazali. Ba joyeux anniversaire na ba nyonso babotama le 20. Donc nde to bande koloba toujours pe to betela ngo c'était depuis depuis concert de l'année. Ezobeta le 24 mai à Dôme de Paris. Donc nde toloba toujours totorina à cause annonce mais c'est le chanteur autrement dit barrage à Inga moto azo alimenter génération ne mobimba. Ye na ba poulain na ye lati moto mobimba baza déjà na mboka ya Paris go na mboka ya Batide Ndebe baza wana déjà donc moral eza bien ma nyonso eza po ya biso erataka te. Ya biso erataka te. Nayebisaka yo eloko moko chez biso ba spiritas opération ezalaka somba billet sala vidéo. J'espère na ba plateforme nyonso yo moko ozomona. Donc voilà. Opération somba billet sala vidéo. Sala vidéo. Mais apparemment des oloba manette kaka billet qui est bien dit. Voilà problème ya vente ya billet. Tolandi ngambo ba Gaulois po lelo bena na betara bio. Par rapport à climat to bandi déjà langue langue bandi lelo. Bokomi ata na 1000 billets te ça les ba 5000 et quelques places. Bokomi ata na 1000 billets te. Qu'est-ce qui se passe? Biso to lokola bango te. Ah? To lokola bango te. Na Soki nini tokomaki beta nanu? soki tokomaki na niveau ya ko atteindre non nombre de billets oyo lobi te, j'espère na bato asali ba ngai ba annuler concert. Parce que jour Ah, J ba quatre. annuler ndenge nini bongo la cause te ba annulaki te pourquoi? Tobeta, Koteka tozo, billet te. tozo, tobeta masolo bango mbe zo exception ba pondo limbondo. Ah? Donc elingaki ezala, Ba ndela na elingaki, kotona. ndule elingaki ezala, ndule elingaki ezala, elingaki ezala te, bango ba annuler nde ba annulaka ba ndule ya bato mosusu. Oyo bamesana kotia ba date po balongola. Alex Ngandu, biso se totie date erataka te. J'espère lobi olandaki cause annonce, mais c'est le chanteur que je salue depuis Parigo. J'espère que olandaki ye lobi na TV5. Si réellement, toi na vente ba billet te, niveau ya confiance wana. Na RFI aleki, aleki na TV5. Yebisanga siko. En plus, kobosana te ke chez biso ba spiritas jour J eyindaka. Ok. Eh, lisolo la scène ezalaka ndenge. Eh, la scène, eh, matakita, eh, bozala calme. Soki oremarke vente ya babillet avant orchestre ekoma na ndenge eza sikoyo eza différent. Bato bakomi koprécipite kosomba babillet, ozwi bato lokola ba ba patron Roni depuis États-Unis d'Amérique, moninga ya Jogo, moninga ya Jogo Sangi, ya Jogo Sangi de Jobourg donc wana ya Roni depuis États-Unis d'Amérique, ye déjà donc talaka ye déjà réservaki ba billet na ye. Wana ba vrai spiritas, eh? Ba vrai spiritas depuis États-Unis, tango moto alongo États-Unis azo ya France pona ndule. Okay. Donc eza théâtre te, chez biso cop ya ba ya vente ya billet to bosana. To beta masolo mususu. Na kanisa kutu bobeta su lisolo ke ekotonda te. Bozongi na lisolo mambo ba billet. Billet, billet nde tondisa. Tobetaka concert, biso biso betaka ndule sans invitation. Ah? Tobetaka ndule sans invitation, tobengaka ata mwasi te. Musical bosengaki aide à papa. Aturo pe papa sundoli. Alex nasolaka nasolaka makambo ntango midi poko na yebisa bino les flèches d'aller ezalaka toujours accompagné na flèche arrêtée. Nana kotia bino poids. Nabetaka lisolo heure nyonso, nabetaka lisolo heure nyonso, les flèches d'aller ezalaka toujours accompagné na les flèches d'aller ezalaka toujours accompagné na flèche à retour. Beta biloko kasi. Biso ntango Werrason abimisaka Héritier Watanabe na double zénith, ntango abetaka pan pan Héritier, ntango ayembaka Héritier, Héritier atalaki bolamu oyo abimisa na miso bato, pourquoi pas azongisela yango papa. Ok. So remarqué bien, biso torata ndule, torata ndule na 2017. Affaire combattant. Eratisaka biso ndule na 2017 déjà, on a retiré dana. Toyozwa événement ya la scène, tokoignore yango te, oyo eza événement ya danger ya liboso ya la team wata. À part ba concert sans album wana tobeta yango te mpo eza exercice ya mpasi topesa bato. Tant toyozwa événement ya monene, totalaki ezalaki bien mpona biso tozongisa papa na nzela. Ok. Toya na papa, tozongisa ye, topesa makambo. Père atali, ah, mwana abimisi nga na la scène nosani, azongisi mwana aye na ye na arena na ye. Ok. Donc est ce que eza makambo efo tobetaka yango lelo su mokili so ndeni? Biso to torine ya tembe koza nosa monsieur chanteur aloba yango bien, ye so akwei 7 fois kotelema 7 fois. Ok. Eza te ke tobengi président Robino Mundibu boya kotya biso kwa non. Héritier Watanabe apensaka toujours na ba collègue na ye. Très bien. Tu vois? Donc c'est que tobengaka mpe DJ Mombosha otya biso poids na la scène. Poids ni otangi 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 honorable Lobeso te. Poids ni otangi roi David te. Et Robino aza na ba biloko quand même eza ya ba succès, il faut to Mais tobe tobina tobina bakata fumbwa na bino. Ba chérie ya tchetche na lemba tokata fumbwa couloir kimbuta eh eh olingo inyora ngo lelo. Mpoka kozo lingo kota mpanzi wana. Héritier aza makasi na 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 yaka changa poa. Te yaka changa poa eza te. Koza non son affiche batie Héritier Watanabe. Batie kutu photo art na kula te. Batie photo miyembe te, monsieur Moyembi. Batie batie photo ya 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 Jires te. Ok. Batie na affiche eza Héritier Watanabe. Très bien. Koza Nostra. Totorina monsieur le chanteur. Ok. Barrage inga mutu azo alimenter génération ne mobimba. Atiko kobebisa émission to na bandi. Mutu azo alimenter génération ne mobimba na lobango tongo midi pokwa yende barrage nde nani? Fabrigas. Aza nani? Guide ya génération. Ya bana na ye ba ba Patrick Beckham. Aza kutu guide ya ya président Ibrator Piana te. Ah bon? Ah bah oui. Et naza père spirituel na bango. Ya nani? Ya ba Ibrator. Te abimaka nde liboso. Ah. Akas. Bongo. Orchestre ezalaka ya bango nyonso. Ok. Tosola masolo la team na Voilà. Dôme de Paris. Merci na batu botala biso na bike boza tellement nombreux na kati ya monde. Bozolanda biso na Concept TV. Kani no barabo s'abonner vraiment massivement et kosala vraiment kitoko. Un grand merci à toi Patrick et Mata, papa na Blessing et Christine Mata depuis les États-Unis. Patrick et Mata, papa na Blessing et Christine Mata na kati ya États-Unis azotala biso. JBL Kadima des fois para canadien motema Louis Coq papa na Jaden na kati ya Ottawa azolanda biso na bosani te mon ami hein? Femme d'affaires mwasi ya bambongo ebele Nathalie Ramazani mwasi Nzambe mère double la millionnaire bambote ebele depuis Colorado Denver ozotala biso. Prince Mouya ebandaki koloba Héritier Watanabe akokende na délégation ya makasi et surtout nde tomonaki ba nouveau venu na kati ya la team Wata. Bautaki ba orchestre ebele, toza na ba fiston Tselele, bautaki ba Tchetete, Ferregola, Toza na ba ba Christelle Dendologie, ba ba Vegeta, ba artiste ebele bautaki ba orchestre, ba mosusu bautaki mpe ba Fabricas. Ebanda kolobama ke équipe wana oyo esika mpe bazokende Dome de Paris. Mais à la grande surprise, tomoni absence na bango kobanda aéroport à Kinshasa ti kokoma Belgique, kokita gare du Nord. Qu'est-ce qui s'est passé? Bazwi kaka 12 ya musique to eza na surprise mo Héritier Watanabe peut-être abombi bolanda après. Parce que concert eza déjà samedi, lelo toa mardi. Lelo toa mardi, rien n'empêche ba voyager jeudi. Parce que nayebisaka oyo la team Wata nde eza boye, tokolala lelo, bobengi biso lobi, ndule tobeti danger koleka bato barepeta chaque jour. Pardon? La team Wata, nayebisaka déjà, tokolala boye, bolali pongi, babengi bino alo awa na kula miyembe, boya ndule. Bamiska ngandu pa balamuki boye, baye ndule, babeti danger koleka bato barepeta chaque jour. Wana eza biso la team Wata. Donc rien n'empêche bavoyager jeudi, parce que boss moko aconfirmaki yango ke délégation mosusu na basiège bake te. Délégation, donc siège atikali. Donc eza deux délégations. Ouais, siège atikalaki, atikalaki na bango ba Francesco Totti. Ouais, ba Christelle et les autres, ba Chris Obama. Donc bango tout bana nzela, omona même baambulance basala bavideo ke no Chris Obama bientôt là orejoindre biso. Donc yango moni siège atikalaki mpona kolandela bamakambo na bango. Bientôt là baorejoindre orchestre, biso erataka te. Mais nde bato balobaka Héritier Watana bazoliesa musique, ma mosusu osala yango neti kaka ya quoi prouver mokili par rapport ya otalaka bato baye sika, bato na disque bayemba te. Effort mona te bapesi malgré bazorepetaka. Donc bana mpenza te na kati ya bien ya la team Héritier Watanabe, baoluka amema bango kaka poto mpona approuver mokili. Babi lelo Héritier Watanabe aosala matalana na musique, azolesa ndule. Nayebi te ntango bino boyoka yango, bozwaka yango ndeni? Kolesa ndule, c'est trop dire. Ntango moto ayebi mosala na ye, azomérite te. Yo koyebisanga neti kino Francesco Toti ayebi te. Dès son arrivée, deux concerts réussis. Ayebi te? Christelle ayebi boulot te? Bango moko deya, ntango bazalaka baplace, bazalaka bavandaka boye, baenvie ya la team, basalaka barépétition na bango na ndako na mambo ya la team. Ah bon? Oh, maintenant oyebisa yo te. Malgré babanda kobeta na Villa Nova. Nazoyebisa bo nde nini okoyo maîtrise bango nyonso ya orchestre wana. Eza théâtre te. Donc bavandaka déjà, bayebi ke non, ata naza awa, orchestre na ngai ya avenir na ngai alobi ekozala awa. Bah oui, Francesco Totti, dès son arrivée de ndule, mam naloba ba efo capable, bavrai spiritas, baoyo babengaka ye Héritier na biso, batarline Kanda, la Brésilienne de longue jambe, hein? Mwasi Nzambe, bavrai spiritas, donc les spiritas de Ngaliema. Bayebi makambo oyo. Ozomona biso eza te ke tozoliesa musique. Même si toliesa musique, musique mpe eliesaka biso te. Tozomona mambu toto ya temba osala te. Tolongwa na bango na mambu ya bamarke ya x, toye na bablade, bapeugeot, banini. Biso eza bongo. Na bakar yango bozobakisela moto aza na odia, bobakisele bamosusu baotambola na bamoto mpe kotana azosala mabe. Celui moto azali na car, bobakiseli ye baninga bana bamoto. Le vrai problème eza nini? Album ya mise ezobima. Héritier biso bango déjà ke okokosa pembe na Wata te, oteka nzembo 7000 $. Combien nzembo pa musicien na biso pe te? Mais ntango omoni ntango omoni déjà ntango omoni déjà bachef Miska Ngandu aotambola na car oyo eza na valeur ya 40 000 balles, ozela nini? Ntango omona ba art na kula ana bahybride, banouveau modèle, ba 27 000 balles, ozela nini? Eya théâtre te. Mama aloba bave nanga Junior Ntango Fort ayebi. Donc nanga Junior Ntango Fort nde aza nayebi mambo na oloba. Baemani Lombula, garçon capable, bayebi. Ozomona donc ba Eric Katalai, le président Eric Katalai, le spectacle de Ngalima, bamakambo tosolola yango na bango. Eza musique, ntango ezoliesa yo, yo mpe lesa yango ti. Ebongo yo olingaki nde otravaillaka awa. Exemple oyo napesa yango aire nyonso, so otravaillaka awa, Alex, ose retrouvaka te, ozalaka te. Il faut luka place chaîne okose retrouver, chaîne oyo esalaki olata bien nde olati boye, chaîne oyo osala ozala soin nde oza boye, chaîne oyo esalaki okrakise bapeti wana ya mikili nde okrakisaka bango. Mais je te dis ce qui est vrai, mon frère. Mais naopesa baexemple oyo ezosala ntango bino boza, tomonaka bacommentaire, nga te nakoma bacommentaire wana. Donc voilà, voilà, Alex Ngandu. Toleka beta bio. Ya yango nango olobaka, botika biso lokwa bobika, tolesa musique, elesaka biso. Résultat nango yango wana, bomona yango mpa ba art na kula, bomona yango mpa baprésident Mishka Ngandu, bomona yango mpa bajures, bomona mpa bamiyembe, bomona mpa bachampion voilu. Champion voilu kuta boyi kara bi bapesa mbongo nasomba mabele, ozomona yango eza théâtre. Très bien. Tu vois? Donc la team eza théâtre te, celui qui travaille mérite. Ok. Chacun son tour, eza pressé te. Nzambe ayebi abongisela bato nyonso te babonga mokolo moko. Ok. Moto na moto wana tour na ye. Donc moto na moto wana tour na ye. Lelo wana ezalaki tour ya François Dibaya, le marketeur intelligent que je salue en passant. Père Boulez omonana vraiment. Donc badadi molo ezalaki batour na bango. Lobi wana kozala tour ya Kingandi, lobi wana Alex Ngandu, lobi wana Kingandi, lobi wana Tango Fall, lobi wana petit na nga Eli Mabamba. Donc voilà. Donc chacun son tour, mon frère. Towelisa te ke non, oh, non, non, non. Eya monde ya musique, moto akolobaka oyo aloba, mais bayebi réalité te. Na baoyo babi toyolesa musique, to accepte. Ok. Bango mpe baliesa, totala résultat. Bato boyamba bango ba trois personnes na aéroport, ozomona ngo théâtre. Beta banani? Eboyomona. Watanabe mpe baninga bakitaka na Roissy, yango mokita na bagare du Nord mpo na nini? Mais eza héritier te. Eza nani? Eza problème eza ke baspiritas base mobiliser, toyebisa bango ke biso nde tosimba makambo. Ntango bapesaka biso lumière, bapesaka biso makambo nyonso. Bakolema ngo kuta ekoya epanzana déjà. Soki epanzana, ebo bango baa nango bayemba bango mpo ba trois personnes na aéroport, omona yango te. Biso tokite gare nord, tombe bango bakitele wana. Oh, bayembe bango na trois personnes, mais eza mpe délégation te, bakei kaka deux danseurs. Biso topekisi bango, bango mo babi ke no première tour yango oyo. Bongo bosala boye. Tika boye ko. Bosala nini? Première tour yango. Ah, musique oyo totalaka milinga nde ebima. Ebimela. Beta biloko na. Ekobimela wapi? Bongo bato bakoka makambo te. Nayebisaka bato dès le début, ntango oyambanga liboso, Alex, boconcentre album na bino. Depuis bobeti, elekaka boloko ya mai basopi na mabele. Album ya banani? Badisque ebimaki ebele, disque nini nyonso babima boleki kai na pexi ya nani? Ese eza makambo efonga na ebandela suku oyebisa. Te, bato baotala biso neti nga na oyeba te. Héritier Watanabe, ntango ayebisa bango ke balongwe, balongwe di boyokaki te. Balongoli banani? Ebo bato babeta ba 30 quelque titre, ti lelo ebetaka soki de. Mais naoyebisa, naza pembe na yo. Balingaka bamessage codé te. Nazoloba yango, nga nayaki awa mpona mambo ya la team Wata, nayaki awa mpona Mamadome de Paris. Donc tobeta masolo ya toto ya tembe na la team Wata. Ntango yo ozobeta biloko, nga mpe nazongiseli yo biloko. Biso tobetaka album elekai na persi te lokwa mai basoki na mabele. Ah bah oui. Est-ce que oki déjà Amour illusoire etake mélomane, Amour illusoire? Ndeni? Nzembo Ferre Gola abimisa, Amour illusoire, nzembo moko ya kitoko, bato bazo apprécier, ake na baligne ya baCéline Dion. Awa ya Congo, bo Céline Dion na Congo, okoki na ligne basindi leker te, okoki na ligne bamama Bilabel te. Yo okóma kuna na bafrance nde nini? BaCéline Dion bazalaka kuna. Papa, bino bocomprendre su ndule te. Oza rumba congolaise, babaki tozonga na rumba. Omoni président Fally Ipupa Aigle, ntango abetaka bamusique na bamambo international, bato balobaka nini? Akimi rumba, lelo azongi na rumba. Héritier Watana bavandi na rumba, bakomoke Céline Dion. Bonne chance. Moko ematinga na motema. Embata kaka, bonne chance. Il faut balandaka baligne ba soki okende oluka bamamba banzele bayemba, oye na baligne basindi leker, bamama Mbilia Bel, bato batika baprinte, bamare wana batika, bamama Tiala Mwana, bamare wana batiki baprinte na musique ya Congo. Sikoyo yo komema biso bamo, olongoli biso na Congo, mosusu na France nde omema biso na baligne baoyo bakuna nde seke biso mpe faut toluka lafunya ya, il faut toluka lafunya baya bayembela biso to nde. Ben voilà, voilà, okoloba te teke no congolais na biso moko basala fierté na biso na mokili mo. Bamaître Gims, okoloba te teke alandi linya bamaître Gims, ozo esa so linya bafrançais moko boye. Mon cher, tozala quand même baréaliste. Voilà, Ras Mouya, na oyebi ke tokende vraiment malembe malembe, tocourir derrière le temps parce que nayebi kwa mpe na baémission ebele oyo il faut sala. Héritier Watana bava kende Europe, dernière émission asali, ndika abetaki batraité Héritier Watanabe d'un esprit faible, charisme ki leadership eza te, ya kotraite artiste ya monene lokwa Fabregas de bourgmestre. Atanga kombo ya artiste nini ke abenge bourgmestre? Mais ntango batangi, abenge bourgmestre, akotanga yango boye te. Toyebi musique kotanga te, makoloba yango kaka. Yango ntango baotango Héritier Watanabe, babake bato batelema bayuma, batelema bayuma. Ah bah oui, je le confirme. Ebo tona mama musique yoko mowela mamba bacommune mabele na nga nde. Ye pa awolelaki kitambo. Na nani? Héritier, Héritier aleka deya boye na TV, azobetela kitambo ke no boye. Contre Blana. Bawolelaki. Ebongo soki olobi kitambo lemba, oloba nini? Ngalema, oloba nini? Mais kitambo nde Héritier. Héritier Watanabe abundelaka Congo. Ah, ah bah oui. Okay. Ye Congo partout commune nyonso ye. Omoni na commune bourgmestre alobaki commune na bango wana. Commune bourgmestre atutela ye tolo ba spiritas ya danger baza kuna. Ah. Tome wata vida nchiki bakuna. Ah. Obosani. Okay. Ba collègue ni ya nchiki ba spiritas bazaka kuna. Okay. Oh, mais oui. Obo toyenga tokosa ndeni, tokosa bato pwani. Voilà. Ye te mazane bourgmestre ya commune ça alobi que non toto ya tembe cosa nostra voilà ceci cela. Bon, bien kaka eza ke biso tozosala makambo oyo bango bazwa envie basala, nous on le fait déjà. Neti nini oyo bozwa envie parce que bazoloba ke Fabregas aleki Héritier Watanabe na batube na banzembo ya succès Héritier Watanabe musicien musicien ye nde aza wana motu ozotanga bourgmestre ozotanga wana na carrière ne ya musique esi abeta concert ya 300 $. Bino bodiembelaka concert banzembo. Mais nayebi so album eza ya baproducteur, production eza ya artiste. Ok. Ntango babake président Fally aza parmi les trois artistes africains oyo alivra baconcert ebele, yango omoni ezopesa ye barésultat. Yo obetaka no baconcert ya baréseau ya ba 5 $. Hein? Oh, mais tomona bango babanda wana bavillage etemba 5 $. Mais eza réalité. Ah. Héritier otanga bakotya concert 5 $ te, fatya concert gratuit, baspectacle baye batali esili babimi bakei. Soki totie biye biso ezalaka 30 $, 50 $ toleka. Ok. Biso obeta baconcert sans album, oyebi yango, baromeo golf wana plein craqué 100 $. Tobeta maso bavideo eza etambola partout na internet. Moto abongo ocompare na bourgmestre, ye faka ebongisa no bacaniveau ya quartier, babongisa bacaniveau na quartier, bakombolaka babalabala. Ako aza bourgmestre, misi azalaka bongo. Misi azalaka ndeni. Bo misi fo obeta masolo ya musique na te, fo obeta masolo ya commune ndeni. Donc naosenga na bourgmestre Matete fo azala prudent mpo trahison ezala rare boye. Oya kaka alobi ye mpe apostule comme bourgmestre, alobi boweli ne place. Donc voilà, donc faut ozala prudent, confiance mpa bato nyonso te. Relation nini oyo lelo baspiritas boza nango na bawarrior? Babi mariage na bino, bato bakocomprendre yango te. Bokomi kaka même langage na bawarrior, neti ka bomodiembela bango mpe mwa ndambo. Ya Héritier Watanabe na ya baspiritas ebanda okende kaka bozodiembela, bokomi baorgueil, bokomi kotraite bato boye, bokomi oliesa musique. Biso nyonso wana toaccepte yango, eza biso. Yango nde vie artistique ya bamusicien. De faut toaccepte neti biso baspiritas tozwa déjà charisme ya leader na biso, tolataki leadership wana biso. Donc voilà. Donc mariage moko te eza entre biso na ba na bawarrior. Toza na mariage moko te. Bango baza na camp na bango mpona kosoutenir artiste na bango, batindika yake liboso. Même de notre côté, baspiritas toza wana mpona kosoutenir orchestre na biso. Donc différence entre biso na bango eza ke bango bazalaka na groupe d'accompagnement, biso toza na orchestre. Donc biso tozana mpona kosoutenir orchestre na biso, leader na biso, donc mouvement na biso mobimba. Quand je parle ya mouvement na biso mobimba, omona latine mobimba, na kati ya latine baspiritas baza, tu vois. Donc différence eza yango wana. Donc bango baosala mosala na bango bien, biso mpe de notre côté tosala mosala na biso bien. So mpe totali bien, à part papa chéri bin na dama président Werrason, veredi ya misi, so totali bien lelo, so totali bien lelo na Paris, c'est Fally Ipupa na Héritier Watanabe. Oh, mais bon, tokosa bato nini? Bango kosa bato nini? Eh ben voilà. Merci beaucoup. Kokamwaka te, fo toloba bavérité, Alex. Toshite, tosolola baactualité moi vite fait. Papa chéri to raté concert le 10 mai oyo ezalaki oyo toleka kozwa nouvelle wana, oyambaki wa ndeni? Bon, moi, de mon côté, ça m'a vraiment dérangé parce que j'ai aussi des frères là-bas, neti bamétro oyo oyebi grâce na yo nde nayeba ye. Donc ezalaki ntango mosusu opportunité mpona baya ya mosusu. Yo oyebi combien d'années BCBG na mikili baomanke bango. Très bien. Ezalaki opportunité mpona baya mosusu, mais c'est pas la fin du monde. Courage na BCBG mobimba, courage na papa chéri v Roger Ngandu. Donc bacourage ebele. Donc nayebi ke mambo wana ya boswani yango osala yango bien na mikolo ya kolanda. Donc voilà. Mois d'octobre, Werrason, Adidas Arena. Ouais. Message na bafanatique ya Maison Mère et puis na Werrason. Eh, wana eza kaka correction. Donc voilà. Ah? Eza kaka correction, papa. Correction ndenge nini? Mais mwana bapesaki devoir, asalaki devoir bien te, asalaki devoir bien te. Angaki nango papa benge yaka, il faut na bandela acorrige mwana avant koma nango kuna batya ye bapoint. Donc bonne chance na Werrason et puis na Maison Mère Mombala. Je vois directement mon frère, hein, le défenseur de Werrason, Gucci. Donc je salue en passant Stella. Donc baza wana vraiment ebele, bato bazolobela Werrason. Donc voilà, ba bonne chance na bino mpona Adidas Arena. Bocorriger yango kaka nde boloba. Donc père asimbe dabic rouge mpo azocorriger partout. Donc voilà. Acorriger Ferre Gola to Fally Ipupa, po des artistes congolais babeti ING babeti. Fally Ipupa babetaka Adidas Arena. Fally Ipupa babeta 40 000 places. Ferre Gola moto abetaka Adidas, donc azoki ocorriger Ferre Gola. Donc correction, père abeta deya ba double Zénith, abeta ba Stade des Martyrs etonda. Donc tellement bayaki na tembe, oyebi na franc congolais, oyebi mpe ndenge na franc congolais oyaki na tembe, bokosuka se na tembe, oyebi te bwana. Yokanga na silisa. Bagaulois babi place Ferre Gola atie déjà makolo, motu moko toki oleka na osita na poso etabe. Yo ozoloba correction, kuna bao babi eza poso etabe. Bonne chance na Wenge Musica Maison Mère. Nous les spiritas, nous les spiritas, toza wana derrière bino. Et puis bonne chance na les 7 na président Robino Mundibu, le roi de Tchananu boye. Le 7, même temps le 7 mpe na Belgique, ING Arena, Ferre Gola. Le 7 toza wana na Paris avec président Robino Mundibu, le roi de Tchananu boye. Tchananu boye, oyebi Tchananu boye, niveau Paris neza boye. Na Paris moto abouge te, moto masubela te. Moto akokende ebo Tchananu boye, ozosala baje te, kota YouTube, otala te po moto internet, le roi de Tchananu boye. Oyebi niveau atya bato bandi likolo, oyebi niveau atya banani? Bango nyonso Tchananu boye, Tchananu boye. Bato bana bamikili bana bastress na mutu, bayebi bakuti na rumba ya koka to ya tembe. Ntango baobima boye, Tchananu boye, Tchananu boye. Alex, moto abima Paris te, moto abima France te. Mais ye azosenga ni FCC lefa, aza na besoin soutien ya bagaulois, ezolukele baproblème, Robino Mundibu. Aleki na émission, alobi aza na besoin soutien banani? Mais azosolola. Aza na besoin ya soutien ya bamélomane nyonso ya la bonne musique, ni baspiritas, ni bawarrior, ni banini te. Aza na besoin ya soutien o bafana quartier na ti, babenga bango banani, bakofifia soki baza na besoin na bango, bafani ya Viva la Musica. Aza na besoin ya bamélomane nyonso ya bonne musique baya koyoka Tya nanu boye, parce que bayoka ngo na kayu, yebi niveau pota na stress heure nyonso, kayu palin, kayu nokotikaka Tya nanu boye, fo eningisa. Voilà, merci beaucoup, Rens. Baye bayoki makolo ciseau, bake babimi Tya nanu boye, ozomona te makolo ciseau otie nanu. Bato baotala biso bakokapte nini? Badédicace, tokabwana nao. Ouais, bato baotala biso partout dans le monde, et surtout bino bato boya libanda na mboka libanda, bose préparer bokende ndule. Donc message ezaka, boleka na Funak, bosomba billet. Donc achetez vos billets, parce que les jours J, bafrancis Dibaya, badadi mole ozala mpasi mpo bayamba batiombo. Pour les jours J, billet ekomaka mpasi. Achetez vos billets. Ya Roli l'américain depuis États-Unis d'Amérique, donc sala yango bien. Donc nabosani te, matin foot mobimba, on est ensemble. Donc bosomba babillet, bosomba babillet. Jojo Loli international, yebisanga déjà ke osala yango bien. Nabosani te le patron roi Manitou Ludovic Biar. Donc bientôt la par rigor, ye moko ozala na su na ndule, nazoyebisa yo mabe kozala. Nabosani yo te, le fondateur de Bomoko Kitambo, ouais, le patron Tarmac. Donc le patron Tarmac wana omona, donc na fondation Kitambo wana naomona bango na bamaître Pichichi, maître patron le Pichichi ya judo. Donc baza wana ebele, bazala wana na Parigo mpona kosoutenir toujours artiste, mpo biso baspectacle totikaka artiste na biso te. Raison pour laquelle omoni même na descente Héritier Watanabe, tous les spiritas bazala wana. Wana eza kotalisa bino niveau tosoutenaka artiste na biso. Donc badédicace nanga rapidement, na opesa na père ya idéologie, père ya Indusa Cap, Dudu Nzenze, papa na Morgane ya mama Jenny, mwasi babala na mbongo, otali mwasi boye, ozongisi valeur epa nkolo. Nabosani mpe te nabwaka chéri Bobete ya pembe, aigle jaune. Donc mokolo likambo 1 contre 100, moninga ya Bitaker. Donc on est ensemble. Pourquoi pas nabwaka petit nanga Martini Mujinga, aigle jaune, leki ya Joceline Mananga. Donc on est ensemble. Bas Goma mobimba, naomona président David le pacificateur. Ah, David le pacificateur. Donc namona baya so baza wana. Ve nanga héritier Lukoka le sage, papa na David, ya mère Blandine. Donc namoni mpe bas balabala mobimba. Nabosani yo te, Pako Bilelela Manelama, mon designer. Donc soki nabwaki oyo te, eza likama. Donc baproblème ekoya na nsima nango. Nabosani mpe te, naomona lisusu le spiritas de Ngaliema wana, ekorater te. Bato baosoutenir Héritier Watanabe depuis Ngaliema, mpo eza fondation ya sika. Donc le spiritas de Ngaliema, namona directement Eric Katala aza wana. Naomona ba Grâce la cadette Tami baza wana, ba Tarline Kanda, ba vrai spiritas, ba Efra capable, bato babengaka ye héritier na biso, abetela yango tolo eh, babengaka ba héritier na biso. Donc voilà, nabosani mpe te Diogo Sangi de Jobourg, Diogo Sangi de Jobourg, moninga ya patron Roli depuis États-Unis d'Amérique 001. Donc bino boyebi, bosala yango kande, bomesana osala yango. Patron Ligue DGDA, on est ensemble. Ya Jo Chulama en direct de Paris, goyeku déjà ozana ndule mbwa moninga Arna Kula wa ba masse héritier watana beto ya tembe. Ya Jo Chulama, namoni Popol Chulama le patron eh, de, donc ndot yoza ndele kipaza Diogo Sako Sako Gol Diogo Batshuayi sans amour na motema, pourquoi pas toi Diogo Froid depuis Brazzaville. Voilà, merci beaucoup. Donc on est ensemble, na bwaka kaka ba spiritas mibale kaka ya pamba soko permettre na bwaka 50 000 et ça le côté. To chiter na deux personnes to courir derrière les Chéri Bernice, Chéri Bernice depuis Tchangou, vrai spiritas. On est ensemble, to soutenir toujours artiste nde to soutenir na ba TikTok, na ba plateforme nyonso, na bosani petit na bwaka ya suka ya Junior tango azo assister biso ve na ngai, ye azalaka na petit na partout ya mère radio. Donc petit nango séance, joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Anniversaire Alex Ngandu, biso ba spiritas tolinga petit nango séance, joyeux anniversaire, mbotama elamu, obotami lelo, obotami lelo, lokumu ezonga pa nkolo ta climat nde eza. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Rens Mouya, merci na bato tout oyo botali biso. Junior Tango Fort, bambote ebele place ozali, na bato tout botali biso, bozalaki partout dans le monde. Eliji wana éternel courageux, moninga ya Astro Okapi MD Design, bambote ebele place bozalaki. Dos Dikambala na assistance, Dina Million, bambote na yo ebele. Dina Million, bambote ebele place ozali. Namoni bongo lisusu nani, l'ingénieur Dominique Yalanda, motema ya Mayolanda, Juliana Nzita, autre Madima Yoyo depuis Luanda, Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, papa na super NG, moto moko bien, Julien Ngandu, papa na super Owen Libanga, suka nde ezalaki ya yo. On se retrouve à la prochaine numéro. Ciao.